Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajaloux bakufi, ba faux compte mpe bakufi. Lala lulala. Simo Poso Lobito, mbwa rouge, mobala aleki libongo na elengi, libanga gologota, nga wana. Keba nyoka. Ndumba azwi, ndumba azwi permis. Lala lulala. Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozolanda nga. Grâce ya Jésus Christ ezala na bino, na misala na bino, na mabota ma bino, bisika nyonso bozali bozolanda nga. Kimia na bino ezala na bino, na banguna na nga nyonso. Nzambe alola amona bino, apambola bino, eh? Apesa bino oyo elingi motema na bino. Bokufa te, bomona ndenge Nzambe azosala ba grâce na bato na ye, eh? Amen. Bandeko, nasepeli na message bato bobengi ngai na ndenge bote bobi na ngai noko nsima ozolanda makambo ezoleka na internet. Yaya, ngai nase na bisa bino, nayokaka, natalaka, après nalinga mpo nazwa belema oyo ya mosusu bato bazotia yango ka te mpo tosolola nango. Ngai nazalaka bongo, nazalaka te mbala moko eloko esalami boye te. Il faut ça discernement, il faut tala o analyse yango bien mpo ekóma boye, ekomaki ndenge nini, mpo tokóma na likambo, il faut tosala nini mpo toboma yango. Na sens wana nde ngai nalandaka likambo. Namoni likambo ya ndeko na biso botindeli, bolobi na ngai obi na file, eh? Ndeko na biso ya musicien bakangi soki na mwasi mutakala, soki bakangi ye na bavideo, namoni wana bamisu baoloba na ngai wana. Bana mama, omoni niveau nde tokóma okendele boye, malamu eza su te. Se nayebisa bino, moninga malamu aza Jésus de Nazareth. Bolimbisa, nayebisa bino yango. Soki omoni na momo, soki oye oza na kati ya Nzambe ya bosolo te, okosala n'importe quoi, n'importe qui. Soki oza na kati ya bonzambe ya solo te, soki obanga Nzambe ya solo te, otambola onuka kibudi kibudi. Moto abangaka Nzambe na solo akobanga mpe makambo mosusu na solo. Soki omoni kaka mutu ayebi mutu mosusu ko ayebi, ayebi ne mpe liloba, me atia yango na pratique te, seke azali kaka keba nioka. Moye to juge te, Nzambe kaka moto ayebi. Soki ozwi mobali ayebi liloba, eza grâce. Soki ozwi mwasi ayebi liloba ya solo, eza grâce. Bana bapapa na bamama, nakomi nanu kote kuna te, nabandi na bino nanu. Eza grâce mpo na nini? Eloko wana epesami na motu nyonso tu te. Motu nyonso te apesama mpo azwa mwasi malamu te, azwa mobala malamu. Epesami na motu. Natangaka bato babalaka, batulaka bato mpe ya ndumba bazala. Marie Madeleine ye wana te, ye moto amonaka Yesu, abongwamaka nsima. Me liboso bayebaka ndumba monene repite, aye kobala nsima. Eza ndenge Nzambe amemelaka motu na makambo na ye. O te, noko Simo, noko bakeina aza mwasi libala te. Ngai na biso bino, basi mabala bakoma bandumba koleka bafemme libre. Nayebisa bino yango ti basi bandumba bakoma na mobulu. Misongi na bino aloba makambo so na koboma mboka. Basi bandumba nakanga combien, nakanga combien lelo? Nakoloba bino yango lelo, nga nakanga combien basi mabala. Ngai yoyo bazotala nga so baza wana, nakanga combien, naboma moto misu babondelaka, bafukama so nanga moto mosu na nga be nga mpena te. Toza bagenre wana te. Nakanga combien basa bamabala ebele. Ngai oyo okomona ngai nafandi kaka, nazotala bosi, namoni omonaka e amoni biso ya koloba, nalobaka te. Namoni ebele, namoni ebele basi ya mabala bali mpe asukoli bien, awuti abima na hotele to abimi na ezaka somo hotele te. Bandako moko omonaka mobali akiti, azotala nini, apres bima na yo ye asali lokola alekana, bakiti se na nini na nini na bapartement ko nini, bazobwaka-bwaka misu boye, lekano nzoka azolinga abima bokingo. Nga nde tokutani ebele naka bana mama, nazobisa bino verité ya solo. Nakanga basi ya mabala ebele. Mutu mona mpe mutu yango, mobali wana azokende na ye camarade, mobali na ye petit na confiance, mobali nde mosu akala. Nakangi ebele bana mama, nakangi ebele. So nazobisa bino, nakotanga te, wana eza secret, eh? Nakobebisa te. Bango mo bayebi ke eh baoba ngai noko nsima koya kotanga te. Na otanga bino te. Mais nayebisaka bino ka mbala nsima so namoni lisusu na ofunda yo. Bayebi nayebi so ba changer ba place eh. Mibali misusu ote aya kotala nga me aza mwasi ya libala akoya kotala mobali nayebi ka aya kotala yo nasukaka na bango nakangi ebele yango wana basi ya mabala ya malamu sur 10 bakozala na bango ka 1 pourcent 1 pourcent kaka parce que basi ya mabala bayebanaka te basi mama basi ya mabala na bandumba confusion balabrine bango wana babrine masabi tala bakomi ebele baliaka batondaka te na ba age bato bakomi nango olingi moto aboma nzoto mpo misu bakokaka ngai fo boye nga okokufa na sapongi yo ozokompare mwana 18 ans na yo bakoya koboma okane pema pamba baforme banda kobeta bazobalolo ote te bakobalola balola oya kokoma ngai pamba okomi lokola kongo bolo bakoma meloka na baperiode na baperiode ya malaria basi misusu baza bango bakoma lokola kongo bolo bamelaka bango kaka na kisa malaria na koloba sikoyo to nini nde boye koyebisa ngai wana ke nini oh, basi mibale bakoma na bango bandumba eyebana ndumba numero 1 oyo baleki bandumba libanda eza basa mabala oyo akoyina ngai yina ngai je m'en fous oyo ekosweseka aza na kati ya likambo nalobi basi ya mabala bakoma keba nioka keba nioka eh! kasi bango wana te ndumba azwi permis bango wana te ndumba azwi permis lala lulala tekele bumba nazozela prime d'activité. Na sens wana yo yebi koza mwasi ya libala il faut se respecter oyeba ke naza na engagement na mutu basaka concurrence na mobali te okosimba touche basaka concurrence na mobali te yaya mwasi soki alingi yo te alingi kaka te oyo te mwasi atondaka te soki omoni mwasi kaka komolatela liputa kolemba kolemba akomi kodendadenda na miso ya bakamarade seke azoyekola kunani azoyekola infidelité na kati ya ndako nasi nalobaki yango nalobi yango oyo ekoya eya misusu abimi na rouge à lèvre na kozonga azongaka na rouge à lèvre etikalaka wapi nzoka atikaka na baplace ne misusu abimi na rouge à lèvre tala ma, papa tala mwasi no ndenge abimaka tala mwasi no abimi abimi complet me akozonga incomplet misusu ekei wapi lala lulane balelo sona ndonge. Mabe na moto akobanda malamu na moto akosukisa e kilelo pasi te oteya kilelo kasi kikala moto esali kilelo te ote basi te yaya mwasi oso aneka mobulu ane mobulu mwasi ya mobulu so azaleka mobulu aye yaya aneka mobulu ote mwasi non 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 mwasi soki asali kaka mobulu aza kaka mobulu bahypocrite tozofanda yaya soki tolobi tosala barecensement ya bana oyo tobotama misusu ya mosusu bazaka na mwana moko na nini na se na loba bala brine baza ebele na poto na kinshasa mboka mobimba nakoti na kota ya bina file te parce que erreur mosusu eza bandeko na biso ya basi mwasi moto atongaka mwasi moto abombaka bana mwasi moto abombaka mobali na ye parce que soki omoni kaka mwasi bandeko soki omoni mwasi kaka akomi na systeme kaka oyo nazo akoma kosimba telefone okomaka o te boye yaya keba na mwana mwasi wana soki ndako luka deja chambre soki oza na telefone omoni kaka mwasi akoma kopekisa ote nalinga koswana songolo pakala te nalingaka telefone telefone ekoma surveille keba bongisa mbongo ya chambre kokende olingi oke parce que azolukelo mitifi mpo abimisa yo mwasi azwaka telefone ya mobali na sans permission ote telefone na ngai oyoka telefone na mwasi na ngai surveille papa azoboma yo omoi yo ozomona lokola azosurveille te azolinga azwa na mitifi mpo abengano na ndako yo ozala mayele kozala zoba te kozala moto ya basentiment te azoutilize yo azoprepare yo ndenge akobengana yo azolukela mitifi nga na kontrolaka telefone yo okontrole yanga mpo wana mpo na na ndako basango bokeseni nga yaka okopusana pembeni oyoka nsunga nakotikela nga mbala moko osali avc parce que lelo mpe so tokomi na desordre boye eza bandeko na biso basi bomimba batano ba desordre basi biso balela nzoto lokola kufa Ya soki mwasi aleka nzoto, aya obima na papa na bino, abimi mpe na baneveu na bacousin, oyebi te, botia yango na bastati. Mwasi oyo aza ndumba makasi, soki okebi te, akobima na bacousin no na bandeko no, oyebi te. Keba nioka okito pongo na États-Unis, naozela prime d'activité kuna, erataka te. Lalalulala, baleloso na ndonge mabe na moto akobaka yango wana. Sikoyo bazolobaki o te, Bina File asali erreur, il fallait pas te. Bina File aza na faute te, mwasi moto aza na faute. Bokoloba eh, ndoko nsima okoteli bandeko te. Bina File aza na faute te, mwasi moto aza na faute. Mpo okoma na niveau kolongola bilamba wana, mobali no tondimai mpo ani seke oza femme moko terre à terre, femme de la rue, oza femme moko saute à quatre lettres. Mpo okóma na niveau kolongola bilamba, oanviaka Bina File, parce que mobali no mpe kaka ndenge aza, nayebi te. Mosusu okutanaki na mutakala moko vraimen baningiso, parce que bino basa bongo bolinga mama oza kobina kamulango, olembi, ozwa ata maladi ya ndeke nga otika na sa mbeto na mbeto yango kuna. Mpo na Bina Fila koma bokoma mitakala, se kondimaki alongolaki bilamba na makasi te. Bana mama, botika koloba oteneni mobali te. Mwasi ye moto yo mwasi ya libala, okóma na niveau ke bobima na Bina File ndeni se kolingaki. Bocomprendre bana te, mwasi mobali te, mwasi moto nga nakoki kobanda yo soki boye nesili nango te. Seke lokola ndimi olingaki yango, bamapuya mosusu olingi ogute kaka ndenge akomi babibi na fele mokeme na kati akomela nde bato baoloba lalalulala. Odeti nzongo yanda, nazozela kaka suite, naozwa suite te ti sikoyo. Na Hollande, bamama bamama ya bagauloise bango wana e Ferre aza na chance te. Soki ka makambo na elingi ebanda, makambo ebimi. Ferre e Nzambe te, oza ya Nzambe a mwana ya Marie Makesi ya Marie, peselanga mpe ya Marie. Soki olanda yango mpe mbote ya nanga motema ya Marie, mwa bafe wana, bagrande sœur na biso. Oh mama, Ferre aza na chance. Soki kaka eloko ya kitoko elingi ebanda, makambo ebanda. Tosisi na avant tobanda nini ebandaki liboso ya Jani ekosila. Jani na nani na la brune Masabina pa te okota su sikoyo ya nani ya Bina te wana. Badistraction eza eloko ya sika te. Topesa mutu faute te, faute eza pa ndeko na bino ya mwasi. Nga mpa na nga nasi na kati mbala moko kia mwasi moto aza na faute. Yo oyebi eloko bongo akoyiba, okotika yango na bafoto. Mpo nga nazoyiba, nakotika eloko wana eloko ya moyibi, sukasuka bakangaka kaka. Ozoyiba te, yo ozoyiba, okotika yango na telefone, okozala kidiba. Soki omoni bakoma osurveille na telefone, soki bakoma omona suspect ya botiango na bastati, mwasi to mobali. So omoni kaka bakoma osurveille to na mobali na telefone, seke bakoma omona, bakomi omona suspect. Mwasi mpe soki akoma kocontrôler mobali telefone, seke akoma omona mobali suspect. Bango mibale baa na confiance lisusu te. Toka nakokanga nani? Nga naza nanga fidèle, naza nanga na eloko te, nakobanga telefone na nga nini? Seke soki omoni kaka bakoma contrôler o telefone, seke to balingi babengana, baolukela motif, bakoma mono clair te. Surtout basi oyo baliaka RSA, baa mayele na kocontrôler batelefone. Keba nioka akoswa yo liki songo mboma mabele mame. Keba na basi baliaka nini RSA, baza makasi na telefone koleka bana biso batangaka na classe. Bango bakokanga yo, ayebi ndenge bateke avant de rebele mpona koétudier na ndako. Bango wana bamama RSA, mokakoswa na bapapa mokakoswa RSA nini ya. O te, pardon, o te ndoko simo te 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 te. Bina File eza na faute te, Bina File na faute te, parce que faute eza bandeko na biso ya mwasi. Mpo koma na niveau kolongola bilamba, ondimaki balongola bilamba na makasi te. Ye na baage oyo tokómi nango, yaya, nga azomona nge eloko ya sika te. Tout est grâce na ye. Kuta amoni mbanda na ye. Eloko nde kaka bina fila asali parce que ayaka kuna wana, soki mpe mwasi ayaya na ye, soki mpe mwasi acamarade, soki mpe mwasi avile, so wana nayebi te. Mais kote mosusu bina fila asali bere alinga akóma ti na niveau wana te. Yaya, omoni mpo okóma ti na niveau wana, seke tolinganaki. Eza eloko ti ewumelaki ya biso, toye komona yango kaka na retard. Me biloko wana mpe yango bato bango kobanga bato mpe bato na basi na bango kosolola na bambote, biloko wana nyonso ekóma ko bato bakóma limite. Omonaka te so naza te kosolaka na mwasi na ye, biloko wana ekóma kobangisa bato parce que baréalité ekomi mingi na mokili. Yo ya mwasi ya libala, bana maso na oloba bino nalobaka, nayebaka ntina. Yo ya mwasi ya libala, eloko nini yango okozala sutukela na nini kaka mpo mona kaka ndenge na se kuna eza nyonso bamekaka te. Yaya, okoya kotikala mama. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Argent mpe brillaka. Etumba e toleloso na ndonge e Hortense, bamama bolingo, naozela prime d'activité na ngai. Bama association, bamama bolingo, bamama Cercel, Marie Mayoka, mwasi azaka aza sans complexe, mwasi azanga mbanda, eh? Marie Mayoka, Marie Mayoka azanga mbanda. Eh, etumba eh. Ndumba azwi permis yango yo, lalalula. Ndumba azwi permis yango yo, omoniki ndumba eh? Ezwi permis, bakangi ye uwa permis yango wana azwi. Kindumba mwasi na ya mobali ekokanaka te. Ya mobali bazoloba mingi te, baloba kaka mwasi, parce que mwasi il faut ozala oyeba limite na yo. Tout ce qui brille, ce n'est pas de nasi. Nayebisa bino, argent mpe brillaka. Oyo nalanda nanga esika mai ezotso asili mpe eza mai yango wana ekangi yo gioki gio. O te non, nga eloko yango namona nanga eloko ya sika te. Yaya, mpo ekóma na niveau wana, mwasi moko andimaki. Yaya, bina fila alongolaki bilamba te mpo bakóma na niveau ya kolongola bilamba. Mwasi andimaki. Bana ma nazobisa bino ya solo na tala bato bato bazocomprendre nga, bazokota nde naoko na bokokota makasi, parce que omoni eza kopa koyiba. Excuse, kopa koyiba ezalaka na bino mibale kaka. Soki moko andimi, ekei na moko, soki kaka boye, eklataka. Yango wana sikoyo ezalaka kope moko keba keba. Eza lokola keba nioka ko ekosimba to ekosimba. Soki esimbi, eyaka elengi awa. Ah! Kopa bongo ndenge oyo bina filase, soki esimbi ndenge ezalaka elengi wana komi. Yaya, surtout soki bayebi ne mosala na ye libela te. Ozwi mama yambi masabina yambi, Bala brine masabina batondaka te bango wana basi wana. Eh, mwasi akoyiba sikoyo bakangi bino te ndenge ezalaki elengi, eh! Elengi libongo na elengi te. Lala lulala Belinda Lutadila motema, motema Jacob Kisolokele, bana, bana kimbangiste bakalaki moyo ya kosadila nge, moto na nga kati Belinda, Lutadila, na sensi wana e etumba ye. Mami Lufankenda, mwasi atembe ma nazoya mpo osala nga maboko na makolo, eh? Mami Lufankenda, mama bamama kimbangiste, bamama présidente ya kimbangiste bapesa do batala te. Mami kimba, mami Lufankenda, mwasi aboya bapolémique, eh? Mami Lufankenda, Eh, etumba eh. Ya nga namoni nange eloko ya sika te. Tokoboma nani? Bino na Filipe te, tokoboma mwasi wana te. Eloko ese ebimi na bongo ye siko mobali, mobali nga se soki akoboya mwasi, ye mo moto akoyeba. Soki akotika mpe balimbisaka na bango mpe ya olimbisa eloko wana, eh, lobaka ozala Joseph na mama Marie, eh? Kaka na mokilo ya se biso mpe basongisongi toza famille mpe toza evanda te, eh! Lobaka kozala maa Maria ya na Joseph wana, makambo wana ndenge elekaka ekotikalaka kosama so na mokili ya se te. Bakangi yo bongo, bavandisa yo eh! Wana ifo ezalaka maa Maria na Joseph, parce que eloko wana esalamaka kaka na epoke wana. Na epoke oyo buzoba eza te, ekotikalaka kozala te. Eh, yaya edubaye ekei ate basa mabala basisi biso mayele yango. Ozomona moto mosusu akoma kotambolaka ya kolembalemba, asa zwa baku, akoma kase na nini, akomaka kotala mwasi yango boye. Misusu basi ya olembi no avant, me ntango bobalanaki mpo lolobaka na ye te, alembaka avant. Kaka ntango akomi sikoyo nde akoma sikoyo lokola alembi avant, yo bima libanda. Infidélité yango eneko. Soki monika mosa komolata liputa, kolemba, kodendelaka bato pamba, kosekaka pampamba, azoyekola infidélité na ndako. Botya yango. Soki omoni mwasi na yo alataka maputa eza lokola baokankanga moyibi ye, eh, maputa elembaka lembaka wana, odendadenda, keba, akoma koyekola infidélité na ndako. Akomemela yo banani nani bashengeni na ndako, bozalaka na bango. Tokoma oshengeni abimi, boluki ba génération génération, azwi shengeni na ngambu wana. Boyebi shengeni te, bano bakokana kokana bilongi wana, eh? Eh, Schengen, parce que bazalaka mboka nyonso ya mindundu, bazali ya mindele, ya baarabe, bango nyonso bazali Schengen. Pays nyonso kokende okuta bango. Lala lulala, Claudine Eyale, la femme de Valère na Grenoble. Mboka eza ya koyinda. Keba, nioka akoswa biso na sansi wana. Mama Bonheur na Suisse, naozela prime d'activité, eh? Mama Bonheur na Suisse, natali kaka, naseki. Eloko balobaki nalobela bino yango wana. Yaya nga na kote wana, ndeko na bino mwasi moto asali mabe, parce que yo oza mwasi ya libala, se comporte lokola mwasi ya libala. Bakoki kotante yo bongo, obona yo mpe seko bakwa onviaka bino afile yango wana mpe bokomaki na bino. Yo ozosakana, eh, yo moni yo moke, eh, moke na komela mo ndenge nabo kokota bino afile yo, bino afile yo, yo yo tokoswana no nsima mosusu. Yo mama na ngai atikeli bango, mama na ngai atikeli bango mwana musicien na kati ya famille. Okodoka doka doka lolo lulolo depuis Kipomba, héritier wata soso lembe nati lokole makambo yango yango oyo. Mokumbi bato na mokumbi bato, yo nde yo mosusu wana. Keba nioka selo osika mutata mapasa Didier Lacoste yanga yango wana. Mabe na moto akobanda. Félix Wazekwa, tozozela suite na yo, eh? Opesa biso mabele mame. Ive Bonga, nakotia yo na miniature, nalaki yo, nazotia yo na miniature. Namoni masolo wana tozosola bien. Soki opesi nga yango te, nakotia yo na mina mina. Ive Bonga, nga nakotia oyo ekoya eya, nakotia. Kera nioka, butu malamu.